Bonjour papa. Kombo na ngai Nkanka Jean Oscar. Oui papa, ngai na vanda ki vendredi passé na maison na ngai pour na teka kana avenue de la paix na commune Kisenso. Papa, to komi ba 15h na yoki fièvre ya makasi. Eloko nini ona zo yoka fièvre boy? Ezani na lali na sambeli na salu na juwil na saliba ndenge to salaka esili na lali boy papa na tongo nango na tala likolo na nga nyonso evimbie komi rouge. Oh di kambonini na saliba forte declaration to sambeli na mama na bete o ezali kambo msusu dimanche na yoko kutana na papa kingela salipe service wana na aplike mena yoki kaka mwa eloko nete etikala kinde na likolo me awa ekimi etikala kinde na likolo mercredi tango na yawa papa bakoti na mama nde ateya ki jour ango ya mercredi na komisipe kombo na leki wana mama chenga loboko tango mama ache loboko na zongi ndaku douleur nyonso bo ezala na bando boate na ndenge na bando tambola nete na zo boate petit moko na lakisa ki alobi vieille omoni mbazo yozwi oyo vraiment eko banda kaka omoni lelo misunyi na yo wana ekomi kokweya koye na te petit esala ya makapo na bato mosusu me epa na ngai ekosimba te après loboko ya mama tala ezalaki mercredi lelo nalali na ye nalati sapatu mercredi na ezalaki na lipapa nalati sapatu nyonso eza normal nzambe na biso aza makasi vraiment nayebisi bango boya na veni vista na komina ya kalamu vraiment numero 6 na komina ya kalamu nzambe azali azosala mama tokutani na mama te tokutani ezala papa tokutani na ye te farafara boya sambe te naleki na ngai mpe liboso mama asambeli kaka mpo na ngai nazongi na ndako lelo dimanche na ye conforme naza na santé normale makambo nyonso normal.